Bonjour, na songeli biso susu na kati na enseignement na biso oyo to bandaki tozali kolobela oyo ezali bénédiction ya Israël. Boye na kati na bénédiction ya Israël, Jacob a s'identifié comme Israël et comme Jacob. Donc par là tu yekolaki déjà que Israël lo tozolobela eza moto mosusu te, c'est Jacob. Ndeta tozoba bénédiction ya Israël, cela veut dire Jacob azali ko bénir bana na ye. Alors, tu as qui bénédiction à Ruben, comment Jacob avait béni Ruben. Tu as qui bénédiction à Siméon et à Lévi. Et l'autre qui est la troisième bénédiction. Au troisième bénédiction, et qui est pas il y a quatrième fils. Tout le monde qui première bénédiction, et qui est pas il y a Ruben. Et deuxième bénédiction, et qui est pas banami balé à la fois. Et qui est pas il y a Siméon et puis na Lévi. On a qui deuxième bénédiction. Alors, troisième bénédiction, il y a Jacob et Kendaki et pas il y a Jida. Alors, bien aimé, na lingi to comprendre le moko peto yekola et le moko ensemble. To komona que depuis Jacob abandai ko bénir, mutu oyo azu bénédiction. Oyo to ko baki bénédiction à solo moano. Moana okombone ezali Jida. Mais Jida zaki quatrième fils. Comment les pambolés vont sauter Ruben et sauter Siméon et sauter Lévi, Jida a eu bénéficier. Et puis ceux qui totalent na kati na bénédiction il y a Jacob, droit de naissance ou Seigneur qui Ruben azwa, c'est comme si Ruben azwa qui a monté. Mais tu vois comment na Jida nem tu aille profiter na droit de naissance na Jida ne aille ko zwango. Donc la carte na bana o Jacob abota qui c'est comme si Jida et le monde à Joseph ba on balende ba aille ko zwa droit de naissance, donc bénédiction à droit de naissance ba on balende ba aille ko zwango. Sikato tanga nanu mukana nzambe tu oka nini Jacob aza ko ba pona Jida. Jida, tu recevras les hommages de tes frères. Ta main sera sur la nuque de tes ennemis. Les fils de ton père se prosterneront devant toi. Jida, tu es un jeune lion. Tu reviens du carnage, mon fils. Il ploie les genoux, il se couche comme un lion, comme une lionne, qui le fera lever. Le sceptre ne s'éloignera point de Jida, ni le bâton souverain d'entre ses pieds, jusqu'à ce que vienne le Shiloh et que le peuple lui obéisse. Il s'attache à la vigne son âne et au meilleur les petits de son ânesse. Il lave dans le vin son vêtement et dans le sang des raisins son manteau. Il a les yeux rouges de vin et les dents blanches de lait. Amen. Bien, mais ça, c'est la parole de Dieu. To moni maloba o Jacob aza ko prononcer pour na Jida. Eza maloba moko ya kitoko, eza maloba moko ya elengi, maloba moko ya bénédiction pour na tina na Jida. Eza maloba wa prononcer ki pa ya ribente, eza maloba wa prononcer ki pa ya ba frère na yo balanda kite, mais pas ya Jida. Et puis aza ko déclare lobi tu recevras l'hommage de tes frères. Donc, donc c'est comme si droit de naissance, les pambolés dans mon taille qu'on recevoir, c'était Jida. Jida, c'est le pambolé à mon nez. Yéné, il faut azoba hommage nyonso. Bien aimé, naye ko comprendre et loko moko na kat na wesi kata on aza ko tanga makomi na nzambe que Jida, les pamboli na ye, est un mystère. C'est un mystère, bien aimé. Comment Jacob a accueilli ko béni Jida, a pessé hommage belé, a lobi malba ki toko po na ye, a bi yenda ko zalo kumu ya bandeko na ye nyonso,
a déclaré que Judas a lion. Le beau connaît qu'on a sima ya mutu ya ba ennemi na ye de lui ko ba ki ennemi ne ba ko s'y prendre jamais mais yenda ko s'y prendre bango. Judas a jeune lion donc a tombeli Judas que Judas a na makasi ya kosaka na muta pesi Judas makasi a pesi Judas lokumu a pesi Judas ba makambo ebele oyo to moni na kati na déclaration na ye. Alors bien aimé, est-ce que Judas azali ko mérité ba honneur nyonso oyo Jacob apesi? Est-ce que azaki ko mérité azala béni koleka bandeko na ye mosusu? Est-ce que azali ko mérité azwa honneur ya bandeko na ye nyonso? Na eloko nini? Na eloko nini? Tomoni Jacob pona ko béni Ruben atangeli ba mabe oyo asalaki. Abi Ruben obimaki na mwasi na ngai. Et comme il a tour ya bénédiction ya Simeon na Lévi atangeli bango mabe oyo basalaki. Abi bobomaki bato kanda na bino eza mabe. D'ailleurs molimo na nga ekoza ensemble na bino te. Mais comment est comme il a tour ya Judas atikali jamais kotangela Judas mabe oyo asalaki? Est-ce que Judas zaki mon sang? Comportement Judas ezaki malamu koleka Ruben na Simeon na Lévi. Judas tika kosala mabe te. Et c'est Judas yenda zaki modèle parmi bana oyo Jacob abotaki po ye azwa hommage ya ba frère na ye. Judas zaki mo santo. Judas zaki na comportement malamu koleka bandeko na ye nyonso po yende azwa hommage wana. Je ne pense pas. Pour ceux qui tozongi na kati na Bible na mukanda ya Genèse 38 tokomona biso moko makambo oyo Judas asalaki. Na kati na lisolo ya Genèse 38 tokomona ke Judas azalaki na mwasi ya mopaya. Na mwasi ya mopaya oyo Judas azalaki na ye babotaki bana misato. Na bana misato wana Judas abotaki bazalaki bana mibali. Boye mwana liboso ya Judas akendeki kolinga mwasi abengaki na kombo ya Tamar. Bango na Tamar abotaki te. Mwana wana atambolaki malamu te na misu ya Nzambe. Nzambe abomaki ye. Alors Judas soki mwana ya mibale apesaki Tamar. Po ete Tamar abota na ye pona koyeba ko continuer ezali bota ya ndeko na ye. Po babatela kombo ya ndeko na ye. Boye mwana wana azaki méchant. Bibelobi ke azaki kozwa semence na ye aza kobwaka ngo libanda alinga kopesa ngo Tamar te. Po azaki komona ke soki apesi Tamar azwi zemi ezali kwa continuité nde ya libota ya ndeko na ye. Alors alingaki te. Asa la continuité ya libota ya ndeko na ye. Boye azaki koboya kopesa Tamar semence. Azaki kozwa semence aza kobwaka ngo libanda. Boye Nzambe asepelaki na mote. Babi po azaki méchant, Nzambe abomaki ye. Et singelaki Judas azo siko mwana misato apesa Tamar. Mais lokwa mwana na azaki na mokie. Judas aprometaki Tamar, abino mwana lokwa aza na mokie, tozela tango akokola comme ça na pesa oye. Tamar azaki na confiance. Tamar azaki pe kozela promesse oyo beau-père na ye Judas asalaki ye. Mais mwana na tango akoli mokolo Judas azopesa Tamar te. Donc Judas azaki kobanga tanga moni mwana liboso akufi. Mwana ya mibala akufi azobanga soko kopesa mwana ne moko wana tika na ye noki te ye pa kokufa. Suppose mwana liboso Nzambe abomi na mwasio. Na pesi mwana na mibale Nzambe abomi. Ah Judas komi kobanga soko noki so na pesi so mwana nga oya misato yo Nzambe akoya koboma na yo tikala sa mabota. Alors Judas boya kopesa Tamar mwana na ye. Tamar ayoki sango ki mwana na déjà koli, mais Judas zonga kopesa ite. Alors tango yoki sango un jour que non Judas okende na mboka moko ya pembeni, Tamar akende kovanda
na nzela lokola prostituée. Alongoli bilamba na ye ya kiveve ake kovanda lokola prostituée avani na nzela na butu to jida za koleka jida kanisa ke za prostituée. Azui Tamar bake na ye alors esengelaki apesa ba droit na ye o esengelaki pour ndenge akende kobima na ye. Alaki Tamar obino na kotina moninga na nga koyela obibwele. Tamar abino non mais il faut tikela nga bilembo o na kotika nango na simba pona ye ba ki réellement o kotina nga biloko na ngai. Jidali menane loko na opesa tabino opesa nga biloko za nango opesa nga nzeto za nango opesa nga singa rouge wana oza nango opesa nga cachet oza nango comme ça na pomba ngo eza lokola bilembo tango kotina nga biloko na ngai comme ça na so selo biloko na yo. Jidali wo problème ezate zwa cachet yango wana zwa singa yango wana zwa nzete yango wana kan na ngai yango wana zwa. Tamar azwaki biloko oyo atikalaki nango jida pe lokola moto ya sembo atindaki pe moninga na ye po ake kotikela Tamar libwele na ye po arepe biloko na ye. Alors moninga na ye tanga komi kuna boye aluka prostituée azate. Luka prostituée place avandaki prostituée azate. Ake na kati na ville ko tuna bia na mboko prostituée azalaka te. Azongeli jida ke bana na kei kuna na ke ko luka place otina yenga na moni prostituée te na tui na mboko abi prostituée na mboko na azalaka te. Jida po me ate nga na sali o esenga na sala na lakaki ye na kokisi bilaka na ngai. Alors lokola yende moto amonani te peut-être ye moka bi eloko na zai ko sala tikana. Ba fe na bango pe ba koyoka ke Tamar a se prostituer a komi na zemi. Alors la coutume na bango c'est qui ba lapider parce que asa ki ndumba. Nde na moment où c'est qui ba lapider ye kama na ko lapider ye Tamar obi no bozela na na vambo lapider ngai. Na lingila la sabino na Nikolo zemi o. Nde abinsi biloko jida apesaki. Abitala nzete na za nango yango kan caché na za nango yango singa rouge na za nango yango. Kolo biloko oyo yende kolo zemi o. Ne jida aye ko reconnaître que zemi on ezaki ya ye. Donc eliko ba ke jida abota na mwasi ya mwana na ye. Abota na mwasi ya mwana na ye. Babota bana mapasa oyo mwana moko libumu na kati na libumu ya maba abimisaki loboko na ye bakangi singa rouge azongisi loboko nde mususu aye kobima wana mususu aye kobima après lokwa bimaki na singa rouge babite ye lokwa za singa rouge c'est que yende yaya maga bimi après parce que azana singa rouge do liko lobake yende yaya donc yende abimisaki loboko liboso babota bana mibale ya mapasa na Tamar lo jida abota bana mapasa na Tamar. Siko Tamar azalaki mwasi ya mwana na ye. Siko eloko nini o jida azalaki nango ya spécial pour ye akende kozwa droit de messe. Eloko nini jida azalaki nango ya spécial pour ye akende kozala béni plus que ba frère na ye. Alors bien aimé na kati na wesika tokoye koleloko moko tomona ke choix ya Nzambe eza compliqué. Tant Nzambe asalaka choix na ye ezaka na ba critère te pour jida za na critère moko te critère moko te o ezolakisa ke yende il faut azwa be d'abord azaki yaya te critère nini jida aki nango azaki na makamala mte koleka bango na critère nini o jida esengi azwa bénédiction plus que bango. Donc par là tout ce monde que choix ya Nzambe ça très compliqué. Donc eloko moko na yesu to ye ko lezali ke tokoki kopona camarade. Oko kopona camarade ni ko tambola na ye. Oko kopona mwasi ni ko bala. Oko kopona musala ko sala. Oko ki même kopona na linga bananga ko sambela l'église oyo. Le église oni ko sambela oko kopona même bilamba ko lata. Oko kopona sapato ko lata. Ezala toujours baza kopona même mboka wa sepeli avanda. Mais bien aimé, tu ne jamais pour la famille ou esengé to botam. Mutu moko ta pour la famille esengé la botam. Donc ezali volonté en Nzambe, to na kati ya plan en Nzambe, nde aza kotinda so na kati na ba famille ou esengé la ki to botam na yango. Na yeko comprendre lo moko ke tozali na makambo ebele o to ko sala choix na yango.
oyo nzambe apesi biso toza libre kosala choix ya kopona eloko oyo tolingi. Me na ye comprendre ke eloko moko oyo nzambe apimela biso mpo topona eza famille esenge tobota. Me tomoni nzambe nde siko aye kopona, aponi na ye ke abotama epai ya Juda. Tokomona kati na Bible, Dieu nous a promis que un jour esengelaki aya kobotama na se na mokili oyo mpona kobikisa libota na ye. Tozomona même na promesse ya Jacob abi ke nzete ya bokonzi ekolongwa te epai ya Juda jusqu'à ce que Shilo akoya. Donc Jacob a même prophétisé venir à notre Seigneur Jésus-Christ à Nazareth. Donc Nzambe yemoko apona Juda. Nzambe yemoko apona ke akende kobotama epai ya Juda. Nzambe apona ke sali ya monde et ya na nzela ya Juda. C'est la volonté du Seigneur. C'est la volonté du Seigneur. Nzambe aponi Juda. Nzambe aponi libota na ye. Nzambe aponi abotama epai ya Juda. Parmi les 12 fils au Jacob abotaki, Nzambe aponi na ye ke abotama na libota ya Juda. Tokomona même na mokanda ya chronique, tokomona ke Bible eza kobela biso ke droit de naissance ou eselaki Ribin azwa na mokanda ya chronique eza koloba ke mutu aye kozwa droit de naissance wana c'est Joseph elongo na Juda. Mais o ya Juda ezalaki vraiment manifeste et monisamaki ya Juda et monisamaki okomona puissance o Juda azalaki na yango. Donc presque ba roi mingi ya nguya ba bima epai ya Juda. Juda bisa ba prophète makasi, abisa ba tu ya makasi na kati na Bible ba lobela ba batu minene na Bible. Omona ki ba bima ki epai ya Juda. Non seulement ba roi, même les rois des rois. Oh Bible eza koloba que na kiti ya bokonzi ya David successeur akoki jamais kozanga. Otomona David azaki na kati ya tribu ya Juda. D'autant babi successeur ozanga te sali batu nyonso bakoya na bokonzi na kiti wana ba ozana tribu ya Juda. Que le roi des rois ekoya. Oh Daniel a ekolo notre Seigneur Jésus. Ça koya successeur ozana te étranger mais pas de successeur. Oh roi wana pourquoi bazo ozana successeur te? Parce que David a kufa sekwate, Salomon a kufa sekwate, bango tout ba kufa ba sekwate. Mais roi wana akoya, ye akokufa, mais akosekwa akozana bomo ipona libela ya wana pas de successeur akoki kozala te po ba succéder ka moto akufa. Mais ye aza vivant, donc akoki ko succéder te. Tokomona bango nyonso wana na libota ya Juda. Les sauveurs du monde na ye na libota ya Juda. Ni Juda azaki choix ya Nzambe. Mais est-ce que Nzambe avait choisi Juda pour azaki malamu mingi koleka bandeko na ye? Non. Par là tozomona ke Juda aza même na critère moko te oyo yende Seigneur ki azala choisi epai ya Jacob. Azaki même na critère moko te oyo tozomona epai ya Juda oyo yende Seigneur ki azala choisi epai ya Nzambe. Pour non seulement Jacob avait choisi Juda, mais tout le monde peut Nzambe ye moko pe aponi Juda ko aya ko bota manakati na libota ya Juda. Mais na ba critère nini o Juda ba ko pona na yango. Ya on to yo mona ke tant Nzambe azopona mutu bien aimé eza na ba critère moko te. O esengeli mutu wana a rempli pour azala choix ya Nzambe. C'est-à-dire Nzambe aponaka mutu na volonté na ye, Nzambe bengaka mutu na volonté na ye. Tant Nzambe aza ko benga biso azotala te lolenge tozali. Nzambe akoko benga un impidique pe akomse mosela Nzambe ya nguya asalele pe makambo bozokamwa. Nzambe akoko za un assassin asaleli makambo ya minene. Nzambe akoko za un fumeur de chanvre, un drogueur, akomi pasteur, apôtre ya nguya pe bozonzima te. Mais seulement epai ya batu bataka toujours passé ya batu. Bazomona toujours mutu wana passé na ye. O Nzambe azomona passé ya mutu wana te. Soki mutu azali choix ya Nzambe, Nzambe akoki kopona n'importe qui o asepe kopona, aza free ya kopona mutu ali kopona. Yango bien aimé, choix ya Nzambe eza na critère te. Nzambe aponaka mutu nyonso, abengaka mutu nyonso o ya sepeli.
yango tant tozoki kote ya sang malamu tozana kopona te parce que toyebi te choix ya nzambe yo kote oyo ozokende peut-être eza yango te nzambe kote azotinda yo kende bato oyo oza kodeconsidere ozomona kwa bango te mais peut-être bango wana nde oyo nzambe abongisi mpo baza basali minene na kati na elanga na ye bato oyo ozomona lelo keno en tout cas nakoki kopusa pemene te koswane makambo na nzambe alingaka kutu te peut-être motu wana ye nde aza motu oyo nzambe abongisa po ete asala makambo minene na kombo na ye to tozoki kosakwa sans malamu bien aimé tozala na kopona te parce que toyebi choix ya nzambe te choix ya nzambe eza très compliqué eza na bacritère te nzambe ntango azobenga motu atalaka famille te nzambe ntango azobenga motu atalaka baniveau des études na ye te nzambe ntango azobenga motu azotala te soki aza riche to aza pauvre nzambe ntango aza kobenga motu eza na bacritère te nzambe abengaka motu asepeli kobenga akoki kobenga illettré akoki kobenga mpe motu atangi mingi c'est-à-dire makambo na nzambe eza kaka te mpona baillettré makambo na nzambe eza mpe kaka te mpona bato batangi mingi akoki kobenga riche akoki kobenga pauvre makambo na nzambe eza kaka mpona bariche te eza kaka mpona bapauvre te eza mpona motu nyonso toyebi choix ya nzambe te toyebi te nani oyo nzambe aponi biso tokesema kosala mosala na nzambe toke kosakola sang malamu nzambe aza na baoyo ya ye oyo ye abongisi mpo basala na kati elanga na ye oyo biso toyebi te meme eli azalaki na confusion ayebaki te akanisaki aza ye moko nzambe abi iyana encore eza na misusu ebele 7000 oyo ngai na bombi oyo yo oyebi te c'est-à-dire bien aimé eza na baye oyo nzambe apona abenga apakola oyo ngai na yo mpe toyebi te choix nzambe eza na bacritère te eza na langue te ntango nzambe azopona motu aponi motu ntango nzambe aza kopakola motu apakoli motu mpe atunaka conseil te Juda akoki kosala fierté parce que azomérite te azwa grâce oyo ye azwi komona Ruben makambo asalaki komona Simeon na Levi makambo asalaki komona mpe Juda makambo asalaki donc ye pas azomérite te mais surtout peut-être tomona que c'est la grâce de Dieu kaka nde ese manifester na kati ya Juda alors Juda akoki kosala fierté po akosala fier na eloko nini oyo akoki kosala yango fier donc eza kaka ngolu na nzambe nde eza likolo na ye parce que azalaki plus que bafrère na ye te yo mpe oyo ozwi grâce oyo Juda azwaki ya kozala béni na kati na famille na yo yo ozwi grâce oyo Juda azwaki ya kozala na don moko ya makasi to kozala élevé kosala nango fierté parce que oza plus que misusu te donc c'est la grâce de Dieu seulement likolo na yo donc ngai na yo oyo toponami lokola ba likunzi ya famille likunzi ya mboka toponami lokola makunzi ya lingomba nga na oyo toza na badon ya makasi toza na bagrâce oyo eza koganga oyo bato baza kolobela nga na yo oyo topambolami tosala nango fierté tozaka lokola bajuda parce que eloko oyo biso tozwi tomérite te tozwa yango parce que tozaka nde moko na bafrère na biso oyo baza nango te po makambo mabe oyo bango bazosala to basalaki biso mpe tosalaki ya mais eloko moko tokomona ke oyo nazokanisa Juda akoki kozala choix ya nzambe soki tozwi na mokanda Genèse 29 tokomona na kobotama na ye ntango Juda abotamaki mama na ye Léa alobi cette fois-ci je louerai l'Éternel. C'est-à-dire Juda veut dire louange, Juda veut dire adoration. Bien-aimé, nakanisi tokuya ko comprendre que peut-être Nzambe abe ko pona Juda parce que Juda veut dire adoration. Juda veut dire louange. Donc Léa akumisaki Nzambe tango abotaki mwana wa. Alouaki Nzambe, cette fois-ci je louerai l'Éternel. Ça veut dire qu'auparavant alouaki l'Éternel.
Abi, cette fois-ci, donc, tout, je louerai l'Éternel. Donc, Léa a loué Kinzambe, nakati ya zemi ya Jida, a loué Kinzambe, nakati ya pasi ya kobota, a loué Kinzambe tango Jida botamaki. C'est-à-dire, louange est créé à Kamakamosus. Adoration est créé à Kamakamosus. Toye bakaneni ya louer Nzambe. Toye bakaneni ya remercier Nzambe. Toye bakaneni ya adorer Nzambe. Tokomona louange au lait à ça qui est pas éternel, adoration au lait à ça qui est pas éternel, et ça dit que moi na wana azala choisi, même Nzamba bina kobota mawana. Bien aimé, Nzambe na biso asaka ba grande chose na kati ya louange. Tanto yekoli, toza ko yekola ko kumisa, toza ko yekola ko sanjola, toza ko yekola ko zongisa. Merci et pas na ba oh yaza ko sana vie na biso toza ko pousser à ça ba grande chose. Les cette fois-ci je louerai l'Éternel. Je louerai l'Éternel cette fois-ci. Bien aimé, toyeba ko louer l'Éternel to komona makama ça na vie na biso. To moni Jida za ki choisi pour Léa à louer l'Éternel. Jida lui-même droit d'aînesse pour Léa à louer l'Éternel. Jida Nzamba iko bota manakati ya libota ya Jida pour Léa aloua qui l'Éternel. Nzamba iko sauver monde à travers Jida pour Léa aloua qui l'Éternel. Si Dieu fait quelque chose na kati na vida yo, yeba koma okoko louer, yeba koma okoko adorer, yeba koma okoko remercier. Kanisa so Jésus abikisi dit les prêts. Moko iko senga merci. Auto na ebongo nef bakiwa. Azoluka nef wana pourquoi? Azoluka bonga pour basenga merci. Pour moko asengi merci. Mabi nef bazawa. Aluka bongo pour nani. Donc Nzamba zakana besoin merci oza kotapa na biso. Nzamba zakana besoin to adorer, azakana besoin to louer. Toujours sa gloire et pas na ye. Tant tout ça que sa gloire et pas na ye, tout ça ko pousser à ça ba grande chose na fina biso. Bien aimé yekola ko louer Nzamba. Mais loko mona lingi o kanga pe otika na yango. Que choix ya Nzambe ezali na ma critère T. Peut-être yo ozo na yo oza choix ya Nzambe. Oyo Nzambe asepeli a utiliser na kati ya époque oyo. Yo ozo la nanga peut-être yo oza choix ya Nzambe. Oyo Nzambe alingi a bouger nango génération oyo. Yo ozo la nanga na moment peut-être yo oza choix ya Nzambe. Oyo Nzamba kosela ba miracle ya makasi koleka oyo esama na mote yo zola nangai peut-être yo ndoza choix ya Nzambe na kati na libota na yo ndenge Jida zaki choix Nzambe na kati ya libota ya Jacob peut-être yo ndoza choix ya Nzambe na kati ya libota na yo. Bien aimé, tika Nzambe apambola yo apambola ndoba na ye yebake choix Nzambe ezana critère te. Peut-être yo zo la nanga yo nde choix Nzambe. Tika Nzamba pambola yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Confère ministry. Bana pepa ko bitanga kobile la Nzambe. Golo Yesu fongoli na gauche, afongoli na droite. Yesu fongoli na gauche, afongoli na droite. Tokomatisa niveau, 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 niveau. Tokomatisa niveau, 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 niveau. Yesu fongoli na gauche, afongoli na droite. Golo Yesu fongoli na gauche, afongoli na droite. Tokomatisa niveau, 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 niveau. Matisa niveau na yo, ona Yesu. Nzamba za malamu. Tokobangelo ko mokote, ata virus ne koyena mokili. Tokobela moto na Nzambe ko kele kotumba yango. Biso tobeli moto na Nzambe. Bele ya kaka moto na Nzambe ne kele kotumba yango. Bana ya Kongo, Afrika mobimba topamboli Nzambe. Tobineli Nzambe ata malamu, bela kaka moto. Tika ete Nzambe azo lokumu. Obina ka wapi? Okay. Bina la Yesu, bina la Yesu, moto na Nzambe, bina la Yesu, bina lelo yo, bina la Yesu,